balobi bomata boki ta chaîne zakaka moko chiffre 9 télévision zongelengi youtube ezwi sans cesse na chiffre 9 miso na nga efungwa mie na chaîne moko ya innovation socio culturelle une chaîne pour tous ya kotale chiffre 9 wana mama ya kotale chiffre 9 tous abonnés massivement chiffre 9 wana mama ya kotale Charlie Okito Alela Bana CFC Centre Evangélique de la Foi Soko Lingyo Sala Connectien de Koyota La Se Bemisha Kitoko Bate Yatra Malonga Programme Kitoko et Socioculturel Jambo, jambo tena. Est-ce que Esengwezali? Esengwezali? Ngai nazane Esengo makasi koleka ya bino nyoso. En tout cas, merci, merci na bino bana Uvira. Nazalai kosolelana. Ministre d'État Rubota, Aebi Singai, Yalobi Président, Oyo, élection Yangoyo. Alobi Omoni, élection Yangoyo. Le bon arrivé à Nimio, c'est fini comme on vit les Nimio. En tout cas, Nandimi Yango, Pena Yambi Yango. Nalingi n'a proposé Bino. To bandela mosala oyo to bandaki déjà depuis 2018 élection oyo elekaki nazo proposé bino un nouveau contrat ya sika oyo ekobandana nous na priorité sécuritaire boyebi bino moko ke mboka na biso les amis victimes y'a agression depuis 1994. Namote manabiso malam moutolobi, to fongo la ba frontière, to yamba bandeko basalaki na mobulu na Rwanda. Malheureusement, mobulu wana eko vande la biso sko na Congo et aussi la lisoutouté. Et ce qui est là, qui attend mon boulot et outil musica, tu peux comprendre. Mais mon boulot et outil kaka, le pays voisin, Oyo ya Rwanda. Et puis, le peuple rwandais, mon bimbate, pour la lingite, te confondre, te kanamalamu. Te confondre le peuple rwandais, le régime rwandais, te. Peuple rwandais, Azali, peuple frère, bande konabiso. Ne mobomi, ne mokondiaza ko s'impose pas na bango kombo na épaule Kagame. Yende, azako bome la biso, bande kokuna na Rwanda, pe ba kongole awa. Voilà. Na autorisation à vos conseils. Minasa Mokiswai Livi. Uvira Nyanya. Mukubwa Inchi anasema hivi. Alifanya kazi. Me priorité yake ya kwanza ilikuwa kuleta amani usalama. Me anaona kama roho yetu mzuri tulizalia kama tukiambia wandugu wa Rwanda ukuje tufumie pamoja tunasikiliza lakini bongo tusikonfondre peuple rwandais na chef wabo Paul Kagame acha tuingilia na hatuna choix ingine il faut tumugombanishe mpaka mwisho. Yango nalingina lo banabino boye ceux qui vont passer un deuxième mandat na kosili sa mosala oyo na sina bango na bandi na kosili sa mosala ya
Kolongola influence il y a Paul Kagame na est il y a République démocratique du Congo. A toi ton vila Jambo Jambo Tena. On a ceci beaucoup à la SEMA pour qu'il nous prête la confiance. On a parti un mandat à pile. La mine on a quand même dit que c'est moi qui ai dit que c'est moi qui ai dit que on a senti, oh là là, mais ça n'est pas. Numéro un, vous êtes les gars, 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 vous êtes maliser le casse d'abord, il y a pour sécuriser Inti, il y a ta fin de casse, il y a un délo. Toi, c'est beaucoup en guise de tenir un délo. Au pire, il y a un délo, il y a un délo, il y a un délo. Il y a un délo, il y a un délo, il y a un délo, il y a Kotolonga etumba oyo bazali ko impose biso na monguna esengeli akuta biso divisé te tozala lisanga moko ba communauté nyonso ya Uvira bozala liboke moko moko bana sema hivi ainsi plus fort. Mokuma nasema kusikuwa ubaguzi kati yetu. Makabila yote ya Uvira, batoto yote, mamama, bababa, tuchangane pamoja, na tutakuwa nguvu, na tutashinda adui. Haiko vile, mikono juu asitone. Tosito bandi mosala ya ba reforme kobanda kobalola makambo ya mabe oyo ezalaki na arme na biso. Tobandi kopesa bango makasi. Tosali pe eloko baza kobenga réserve de la défense de l'armée. Oyo ezali pona ba bazalendo nyonso oyo balingi kotunde na ekolo. Mukuma nasema hivi halale busingisi ashaza kazi ya kupatia jeshi yetu nguvu na hii wale mnajua kama mamai mai mazalendo pote leo wanakuwa mureserve de la republika. Tosali bongo Potozala ebele to défendre Mboka na biso. Malheureusement, armée na biso ndenge boyebi, ezali infiltré bandakala. Ba brassage, ba mixage, ba makambo nyonso wana tozalaki kosala, nzokande ezalaki kokotisa banguna na kati ya armée. Lelo tobandi kosilisa bango moke moke boyoki ke bamosusu bango moko kaka bakimi bakeko kozonga kuna na M23. Donc moke moke bazosila mais bango oyo batikali na bawazalendo bazali awa na ba maimai biso nyonso tokosangana to défendre ekolo Congo démocratique. Mokuma nasema anasema le kazi taisha kwa mapendo yenu na kwa kurasi yake. Nyinyi wote wa mai mai wazalendo, hapana kusababu FRDC, mutakuwa renforce na tumalize ile kazi. Bengine washaanza kimbia bo benyewe baada mu M23, me tutabaondosha nje mpaka mpaka wa Kongo ionekane. Alors Tina tozali kolingia tokolinga kimia ezali pour to continuer et loko tobandaki na ko développer pays na biso. Boye bibino moko tango kaka na komi na du pouvoir ko pesinga pouvoir na 2018 na bandi na eloko tobengaki gratuité de l'enseignement primaire. Président, ce n'est pas possible dans la lobby. Quand on aime son pays et son peuple, tout est possible. Les lots gratuité et comme réalité, mais Ali Kosenga to continuer Yango. Yango na lobby na bino na deuxième mandat, ce qui vaut Pessinga Yango, gratuité et que l'on a primaire et Matipe na secondaire.
Okuma, watoto wakina jambo. Jambo. Okuma anasema alikuwa alishafanya gratuite kwa école primaire. Nimempatie mada ingine gratuite tena kwa secondaire. Unafurahi? Donc on continue Mosala de Banda qui peut la santé. La santé, aussi ton bandi, Mosala ba gratuité, il y a ba accouchement pour la maman. La consultation pour la bana. La planning familial parce qu'il faut planifier les naissances. Donc on continue, il y a gratuité, il y a santé et pour s'étendre dans la catégorie Nyonso, il y a ba Congolais. Et puis, et qu'on a la maladie, nyonso, et qu'on a la possible d'avoir un traitement gratuit. Au fil à Djambo! Djambo Tena! Léo de Soufoufferi. Beaucoup en Asema, à la fin du programme Yake, il y a ouverture santé universelle de Moussemani. Ni kumwisha ile programme kila mtoto wa Kongo atatuzwa bure. Anaanza kwanza na mama juu maisha naza mtumbu mumimba. Mama yote watakuwa na zala bila kulipa. Na atafanya itaendelea kwa maradhi mengine yote na consultation ya watoto itakuwa gratuite. Et puis, na ko s'appuyer na likambo aussi to bandi o boyo ki ango déjà a wabe oyo ya développement des 145 territoires de la République démocratique du Congo. Tozali na besoin ya ko développer mboka na biso to ko banda yango na base. Chaque territoire de la République démocratique du Congo a besoin ma coquille pour Bazalana école au Yamalonga, Bazalana ba centre de santé Yamalonga, Bazalana Banzela, fait ma infrastructure Nyoso, il y a énergie, santé, ligne, électricité, Namaï, dans chaque territoire pour assurer le développement de nos populations partout à l'intérieur de la République démocratique du Congo. Watoto vira jambo. Jambo tena. Mkuu anasema kuna programu ya kiasa 45. Territoire itaangalia mambo yote, masomo, manjia, mai, kura, vitu yote. Ufile square angalia tena kuchukura ina bakia mukiza, ile yote inapata. Kuisha. Tunasema pia Nayebi que awa na uvira. Et je m'incline devant toutes les victimes. Oyo Bazalaki ya o Bazali ya inondation. Nayebi que inondation et sali ba dega mingi et buki ba pont et bebisi banzela. Mais je vous assure que misala ezali ko salema. Mbongo ezali ko se mobiliser poto banda ba réparation ya bisika nyonso wana ba pont et bukanaki ba nzela et bebaki nyonso tozali ko bongisa yango. Batoto Ovira nazari mkubwa anafika karibu na mwisho, anasema hivi, anajua kama mulipoteza batu mingi juu ya mvula inabeba batu wanafariki majumbe naenda, anajua vile vyote na njoma anashaza makazi. Nazari mkubwa juu anakuwaka emble hapeni kubambia mutajwelea na mecho bimbo na pita moji ya komo badura kama kazi ya ere nseke isha kuwaza tena nete na mbao kumwisho. Alors vous savez très bien natinda ki oyabiso ministre d'état azali kotala makambo ya travaux publics na infrastructure Alexis Gitaro aya kotala misala wana. Uvira e nyanya Batoto Uvira jambo. Jambo tena. Bomwache mkuu atamaliza. Maintenant nalingina lo banabino boye koma kambonyo so nazali ko lo banabino ekokisama esengeli le 20 décembre binonyo so
bokende ko voté bosa la erreur ya kotika la nanda côté bolobi candidat numéro 20 a c'est à gagner. Non, vous devez vous mobiliser comme un seul homme. Bokende binonyoso ko voté ceux qui bosisi ko voté bozonga nanda côté botika la liboso a bureau de vote ti e kokanga ba afficher résultat. Pour mon gouna, à côté ici bateau, ma électeur y a nos kouta, ma candidat y a yé moko. Pour ma yi babino ba voix, ma ke négoté que la yé moka, Congo. Bozala e kenge, bozala, bo surveiller bino moko, ben élection na bino. Ouvira jambo! Bela kwendele amina chua, ni hapa ouvira mwa ustade pale. Njomuri tipokeaga na mkubwa Tshisekedi Felix Tshilombo tuliwakishaga maportable missione maportable lipita kwa kwanja musalimie mkubwa na maportable kwanja muhakishe maportable muyakishe kwanja muyakishe tumwimbie mkubwa madugu muyakishe kule bazaredo muhakishe kule bale bazaredo makule bazaredo makatikati aba na huko haya veri koko ole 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 ole. Sema hivi le 20 décembre atamu na kupenda sana atamu na zasa kupita musilale misingisi atamu na nyesha mwende mwikale na musilve uvote kisho silve mbaka sa batafunga biro ya vote basi ime mavua yetu mungu na korna ile mutavote nimero kombie mungu nimero kombie mungu nimero kombie. Kuna numéro combien? Hapa mbele ya Mungu, kanisa ya Mungu. Numéro combien? 20, ok, accent. Soki bo vote numéro 20, bo kanisa pe bana ya numéro 20. Po na lingi, bo pe sangai majorité na parlement, nazala na matata mingi ya bosale la bino mosalate. Nazana bana nangai bazali ebele awa, Bitakwira, Barukota, Bakisaro, Baza et Beliao. Ngai, la tieli bino motema, misusu na bosani, balimbi sangai, bana nangai bazali ebele, bopesi bango ba voix. Soki bopesi bango makasi, makasi wana e bozonge langai. Merci Nabino. Okuma la seva to vira jambo. Anaseme kona matoto yake ya mingi. Pengine anasabu majina. Mwenye miko hapa aliona bwana Robota, François aliona bwana Bitakwira, aliona bwana Alexi Kisaro, aliona mamoja, mekukuta Uvira jambo, mkubwa ni sabu kama jia muzima, tokea Kamanyola, mbaka ma walikuwa na Mungoya. Iko na watu wengine ba misare, miko na hiko vini, miko ba mingi, na nasema alipenda mumpatie majorite. Apeni vya kulomba lomba tena, njoo ongeze nchi mzuri. Nadhani mkuu atamalizia pale sahi, ni upatia barani. Aksanti, na lingina pesa bino mama, mama apesa bino mbote. Kwa biso totambolaka toujours na ba mama. Kobomba ka ba mama te, biso totambolaka na ba mama toujours. Mkuma mama pesa mama. Bino mbote. Mtoto Uvira yambo enu. Mon numéro accent. Voilà accent isana accent batoto ya Uvira tutaonana après ma élection na kozonga lisusu wapona pesa bino merci nata la misala oyo tobandi ya kobongisa ba infrastructure ndenge ezali ko avancer. Mungu wa babariki, en tout cas, tokomona na lisusu. Yeah.
balobi boma tabo kita chaîne zakaka moko chiffre 9 télévision zongelengi youtube je sens c'est na chiffre 9 mais son nga efungwa miena chaîne moko ya innovation socio culturelle une chaîne pour tous ya kotale chiffre 9 wana mama ya kotale chiffre 9 tous abonnés massivement chiffre 9 wana mama ya kotale Eh hey, ana notre père Balanda ka. Chiffre 9. Aha. Boko Sanderson atala ka. Chiffre 9. Na bosa nite Charlie Okito alela. Chiffre 9. Bana c'est centre évangélique de la foi. Chiffre 9. Soko lingyota la connecte de koyota la se. Chiffre 9. Bemesha kitoko, bate yata malonga. Chiffre 9. Programa kitoko, socio-culturel.